Libala ebima kombo moko, eza na betape ebe ebele. Yoka. Ya na libala oyo mobali moko asengaki bandeko no batungisa nga. Okay. Eza. Okay. Wana sa koka na ya zwa. Mm. Ya na mobali mosusu soki ozo presenter bandeko ta soki ntoka yo okoki okokima. Eh. Tindela nga bandeko ata okoza pembeni ba dérangeaka nga na mwana ke balingi nga mi mingi. Wana baza. Okay. Eya na libala mosusu mobali ye moko fa apesa ko programme. Okay. Nde eza boye namoni mpe tofandi mingi bazoya te bengelanga kingani kingani ba baya mm. ndeni koto bayaka me koto bayaka te wana eza yokanga mpe azokende mibali misusu baza kaka babiso oyo mama e tika decide yokani makambo naloba kodeside kaka te yana mobali mosusu alobaka te ah. ndenge asimbi soki ya mbongo sala makanisi na ndenge nabimaka nazongaka nafandaka na masolo nabetaka Ata nayebi biso makambo akosala na mbongo te, oyo deja nalobaka eza lokola calcul. Ntango nasimisi yo mbongo, kota na formule masolo nabetaka. Osaka bongo ye pasta? Eh, nakoloba te. Soki ozali kofinga nga mobali mabe. Avant remorquage futa. Ah. Ekomi mabe penza. Oyebi ke eza na basi mosusu motia bango litoi te. Ah. Oui, faut motia ata chelele litoi. Ah. Po chelele aza na prix na ye ya se, ayebi ke ndenge pe ezokende na maburu mai, alongola pe ya likolo, akitisa montant. Ah. Atia na ndenge ke abordable po bozala na suite. Mais yo babengi yo. Mais makambo ozoloba ya ba mama. Somo. Oyebi eh? Vie faut otikelaka temps. Amen. Oyo moto alobi te, botika alobi te. Ah. Makambo etali libala eza pete mais eza kilo. Okay. Libala eza engagement moko mama lokola courant emonanaka te soki osimbi ole olengi. Ah. Libala ya courant. Lelo oyo ah. soki otika na ekala ah. ozomela misato tyelela ye osombele 1 2 baleka maki na likoso omonaka te toke kaka boye. Ah. Aboyi na mbongo. Akei. Akei. Yabi ke tantôt. Ça c'est souvenir. Makasi. Mama. Nazobeta yo masolo. Ozosolola mpenza. Ana aloba mpo na tande bokendaka na eglise nzambe na ngai nzambe. Yango te, yango te. Mwasi mpo mipesa valeur 1. Teka. Surtout ça. Mwasi oyo atekaka je te dis. Nazanga lisusu te pastor sauva nga. Mwasi oyo atekaka oyo adebiyaka azalaka na 100 francs na ye. Makasi. Alengaka te. Ata moke te. Mais yo soki ozozela kaka nyonso euta na mobali. Nde kokemba. Ah. Et puis makambo yango mama yoka mabe na ngai nde yango oyo. Eh, oloba verite. Mobali alingi yo. Mobali yango soki otala aza nanu pauvre chez bango nanu aza mindo. Mindondo. Bolingani kaka po okomi kokotisa na baleki no na koti ya mobali. Mabe oyo pastor. Mama, biloko wana eza mabe. Ah. Bolingo fe koma nanu ata na mi-temps, ba changeaka je na deuxième mi-temps. Premier mi-temps bataka na bobeta bien. Moyen te. Kana premier mi-temps, se mekoti te mwana ye te. Omemeli nga leki no na mama. Nga mona nu famille na nga pauvre modèle tosolola komonaka te. Mama, mobali Aza mobali mabe. kobunga te. Bambongo na ezaka lokola elingi ekweya, ondire elingi ekatana, ondire ya sika arepasa. Okobunga te. Pourquoi aloba fiançailles? Fiançailles. Eh. Fiançailles eza ko entraînement. Tozotalana tozoyebana. Eh, toyebana banini. Mais oui. Yango moni eza ba famille mosusu okoti bokomi na pema. Eh? Mwasi na moko kutu kosenga yo te. Baleki Ba mwasi pesa wagon, pesa pesa pesa, pesa pesa. pesa. Banda ba presenter kaka na feti ma omemanga ngambu. ONG Action Plus. Yango naye kolakisa bino yango na action oyo nakosala. ONG oyo esimbami na madame Maggie Dorcas Nzumba Muteba. Nzambe apambola organisation nionso, bato oyo nionso bazali na kati ya ONG Action Plus. Mama Kapash aye ko rappeler na moto oyo nionso azangaka na ye place ya kotia mbongo na ye, bilamba na ye ya sika, biloko na ye oyo esimbaka ye na motema akaba. Toza na ba orphelins, toza na ba mama veuve oyo Action Plus esungaka. Yango na ye na numero ya telephone oyo natie awa. Obengi kaka organisatrice na biso, okozwa ye na telephone oyebisi ye natalaki spot ya mama Kapash, nazali pe na mwa eloko ya kosunga ba orphelins oyo bazali partout dans le monde. Ba orphelins bazalaka kaka na Kinshasa te, ba demunis et puis ba sans abri bazali partout. Yango Action Plus ezwi penza mokano wana ya ko porter bango à cœur, bango basalisaka kaka ba mama veuve, ezala na Kinshasa partout, ba orphelins partout dans le monde et puis ba oyo baye sika na Canada. Action Plus esungaka. Sunga bakosunga yo, sunga po epesamela yo, sunga po bikisa moto moko, mwana moko, maladi moko partout oyo ozali na monde entier, sunga Nzambe akopambola yo. Rise and receive the warm welcome of this house. Bandeko ya Kinshasa pe ya nzinga-nzinga ya lelo ya sika, botuna nga nini? Societe ya botongi ba ndako na kombo ya Thierry Bouda Construction, TBC en cycle, Ezali ko organiser ba services ebele en matière de construction lokola maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage mpe misala ya ndenge na ndenge ezali na kati. Bozoluka biso wapi? Boluka biso mosika te. Tozali na numero 35 avenue Victoire, commune ya Kalamu, quartier Matongede, référence Bibi Play. Ba numéro na biso ezali 0032 46 62 49 007 081 19 46 088. Benga biso mpe na numero mosusu 083 81 15 088. Kolalisa miso te bandeko ya Kinshasa, soki oza na bandako na yo keba okoya kotika bana ba orphelin sans héritage. Yaka kotongisa bandako na bino na société Thierry Bouda Construction TBC na prix malamu. Boya mobondo ekeyo. Lingomba ebandi. En tout cas merci na baoyo nyonso balandaka biso. Biso tozalaka na eloko mosusu ya koloba te, kaka kokumisa Nzambe, ye nde maître ya temps mpe ya circonstance. Misusu mpe bazali te, mais biso mpe toleki bango te, eza kaka ngolu. Nzambe apesi biso sante malamu, yango wana lisusu tozwi force ya koya kokutana na pasta mpona kosala na ye émission. En tout cas Nzambe apambola baoyo nyonso bazopambola biso, baoyo nyonso bazokanisela biso bolamu, n'est-ce pas pasta? Surtout bato bakaniselaka biso bolamu. Stella Mukendi. Ah, Stella Mukendi, bambote yango wana, le grand producteur. Bambote en tout cas. Toza na yo penza. Toza na yo penza. Obandi na biso 2026, Nzambe apambola yo. Je vous bénisse na libota na mwasi na bana. Challenger Stella Mukendi. Base. Stella, topesi yo pena bambote. Grand producteur ya sûr. Ya sûr sûr. Toza elongo yo na libota na yo bambote. Ebele pesa mama bambote. Ebele. Papa yeyo toza wa très à l'aise. 2026 ebandi eza lokola championnat ezongisi sika. Ah. Chaque année na championnat équipe moko ezwaka coupe. Coupe. Misusu bamaka échec, échec. Misusu bakitaka na, na, na division ya, ya C, misusu bama bamati. Nayebisaki bino ntango abi mokili eza lokola terrain bale. Oyo bazokota, oyo bazobi, bazobima. Ti match ekosi, ekosila. Yana bato misusu babetaka 90 minutes plein, misusu babimaka na ka na katikati. Lo ya mokili, misusu banunaka te, baya mpo bakufa na nze, na nzela, misusu baya mpo banu, banuna. Okobonga to te, kokufa na kowumela eza nza Nzambe. Amen. Toka kulu. Nayebi te soki ozo comprendre. Non comprendre. Vie eza na ba circonstances nango. Tokotala ndenge catégorie ya bato bavivaka na mokili, tomema nyonso na calcul. Soki ya mokili bokoki te place boza, ya lola bokoyeba nde ndenge nini. Kura kolia ya banyama. Banyama baliaka mpe na hiérarchie, bayebaka oyo sani ya tata, oyo ya bana, oyo ya mama, oyo ya bano, ya banoko. Yoka kura. Oyaka mpe bongo. Oh. Banyama soki bake bakanga nyama, yokanga. Naolanda. Balio bakangi mboloko to pakase ye wo. Yoka. Ere bakanga eza na moko akenda kovandele kaka na ki na kingo. Namona. Mokangi ye me ye moto akolia liboso te. Ndenge papa yaka na mbongo apesi mbongo biloko me moto akolia liboso ba bana. Osola ko? Yoka ku. Na zamba pe bongo ko. Yoka makambo tosola. Zamba pe eza na bongo. Oyo akangaka aliaka te. Ye akangi kaka na kingo azofanda ti nyama ku akufa. Misusu babandi kolia ba partie nécessaire kolembisa nyama wana bakufa no noki. Mais eza na lelo moko bakolia batonda batonda te para moto akangaki na kingo soki akomi mpe batikelaka ye. Lokola oza mobomi pa no ya yango. Ye sikoyo soki alia alia alie soki akomi na suka bandi kotonda misusu bamoni ye tomona bandi otonda baye suki kolia. Yoka wana soki okoma ya kowelela cour de grand. Ya na part mpe bazalaka balie balie batiki eza mpo na ba bana. Soki bana batondi te mikolo bakoyaka te me bato bakangi nyama miko mikolo bapesi privilège na ba na bana. Koma nyama akokela mwana mawa me soki akola azongiselaka ye te. Ezalaka bongo Yoka kurao. Biso tokolisaka mboyo na landu mpo soki akola akomi mutu na récupéré wa wana. Me banyama bazongiselanaka te me bazalaka na boboto kolinga bana bakola bien nde ndenge nini. Papa. Yoka makambo toloba. Ninyo nyama azalaka na susi atika mwana ya kola aboma nzoto mpo na ye. Soso nyonso aboti te akimaka soki aza na bana ndaka akufa mpo na bana. Natalaka soso bolingo nini mama aza nango bana bakokola bakozongiselaka ye te. Nde bolingo Nzambe asala biso ata toza bata masu ya masumu. Yoka kurawa. Kapashi. Bato bapesa matoi. Oyo 2026. Amen. Tozwa na ba cours moko simple. Amen. Place natelemi kaka place nazotelema. Nalingi su te mateya kopesaka satan va Valeur. valeur. Oboya Oyo yango pia mpenza. mato matoi. Oboya yango mpenza. Naboyi na motema moko. Natali mpasi ya kolo mokili ndenge abomaka nzoto tokola. Me bakabeli lokumu sa satan. Moyen te. Eglise moko to kokota batangi kombo ya Nzambe suka ti suka babeti maboko babimi. Eglise nyonso kotambola na balabala ezala 30. Satan, Satan, Makasi. Satan. Nyonso wana kaka bandimi bapesa ye valeur babanga Satan koleka nza Nzambe. Nde matin nazoloba. Eloko ya kobangaka mingi okolenga. Or Satan soki oyoki ye trop même koluka nolipa vie ekomi pa pasi. Ezala bongo tokomaka kolenga. Tambola na conscience ya bachayere. Ah. Atalaka journée te lokola namemi chando Amen. nake luka mbo mbongo. Mbongo. Wana nga. Chando. Chando. Oyo alukaka mbongo atalaka trajet te. Akendaka nde cope nesi esimba. Esimba. Nga nalongwa ba matete ti ba gare centrale makolo. Ah. Sa nayebake nazoka moi. Lokola nakende makambo etali mbongo nakotisa nga ezage. Mpo nayebi ke nzoto oyo na nga soki nakokeli nga mawa nga moko nakoboma nga. Makasi. Soki nakoti nga zage na ntambo na nyokwami kozongisa re résultat. Challenge ye. Osololi Eloko mpenza. nange ekota na mito ya bato. Makasi. Liwa tikela yango Nzambe mokolo kopona eloko okufa. Eza bongo, Koprovoke eh? liwa mpe te. Te. Oyo etali danger okengela na mosika va danger Eya. eya. Omati Amen. moto mabe pesa chauffeur le lemba. Lembisa. Yo moko kutu Soki oboyi ozonga. kita sundola mbongo ke Kende kende. wana nga basundola mpenza. Makambo ya mikolo oyo. Makasi. Avant mata biso moi chauffeur loyenge pe na bo makambo. E obangaka nazobanga mpona kengela nga soki nakei moto Moyen, koya lokola nga aza aza te. te. Moto ozomona moke aza na makambo ya minene abomi na bana Moyen baleki wapi? kilo. Soki olongoli nga mbangu mbona ntimba bakokola te. Osola ko. Mama oyo lere ekenge. Atoki etala baninga bango bamemi na makambo ya buzoba chekena. Boya, Ndako na nga osololi. mwana asika aliaki koma na kokende na buzoba makambo bayebi ke na Abraham bazomela nga na buzo Moyen na buzoba. wapi? Loyenge ya baninga etika ebele bakweya Nzambe mpe akata ndelo. Ah. Oui, Nzambe ayebi koza mokolo. Eh. Charge apesi yo ayebi moko ayebi. Yokanga très bien. Naolanda papa. Ya na makambo mosusu Nzambe alobisi mpo baninga mpo ozwa mayele me bapesa yo vie te. Eza bongo eh. Alexio kuna ozwa nde mayele mais vie ekokaka na nzela na ye. Ok. Yoka très bien. Amen. Ya na bato mosusu Nzambe akotia na nzela bango nde bakopesa yo vie. Amen. Okobunga te place malamu eza. Amen. Oyo ayebi yo soki azotika na mabe a mutu mabe. Ah. Évite ye mokolo kozwa soki okoti ye moto akoboma mba Mbangu. Ok. Yoka kuro. Olamusanga ko. Azobeta yo masolo ya simple. Tokomi na yaro bibembe mingi eke mbangu tokoseli maladi. Moyen. Natali ba maladi ya Kisasa nde ba docteur bazotraite misusu. Te tokokufa modele oyo te. Eh. Toyebi nde position totelemeli te yango makambo ezomebela biso mbangu. Uh-huh. Contrôler yo. Koya na famille pauvre eza lisuma na libabe te. Mutu tu Nzambe abongisa uta na pauvreté. Amen. Soki otalemi ba Donald Trump baza na mutu abandaka pauvre. Makasi. Mutu moko to akita na mbongo na mutu lokola Aza kantina te. mapa depuis lo Lola lola. aza te. Tokuta tu a. Oui. Kokisela yo ba séjour oyo Nzambe atia. Amen. Bima lokola bima yokanga Naolanda. bima na esengo ekobetisa bato mabaku me ekokisela ndako ki kimia Kimia. Amen. soki ozo comprendre Amen. okomprendre nga très bien Naolanda papa. conseil gratuit napesi yo kapage linga yo koleka tout Amen. pesa yo raison raison na nga obi raison Donc, mona yo bien koleka tout Amen. olingi otamba na kolo mokili linga yo ndenge asalela yo Ok. komonaka yo teke yo ngai te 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 Ona ya kotika bango. mama napesa yo conseil longwa na makambo olula makambo ya baninga soki bakote ewutaki Amen. tolula makambo mosusu soki omonaki olinga osimba motu Makasi. nazongelaka mpe naloba bato misusu tomonaki bango bapoliticien Eh. tolula bango na bana nakotata na famille mais Moyen, lelo baza baza te te. ebela bomengo baza nango na banki Moyen bango nyonso te. basila batika mokili kokamwa Moyen. nga moko soki natali nga kokola na nga manka banzela mosusu natambolaka te mpo na soni na repesa e Wo. mais soki otati nakomaka ntongo eza mawa nza ya Ya nzambe Nzambe. Amen. So, problème na yo nde otambolaka na basusi ya makambo na yo koleka koluka Makasi. kota nde susi ya koluka koleka yo ntango koya solution kobima mama Olobi mingi. ntango solution ekobima ozwi 100 franc oyo bando omona mabe ekokima yango moko Ekimaka ko mama papa. ekimaka nazobetelo masolo ngai nawololama nasekama nabimaka na niveau moko soki otali ngo kokima Tika boye. mais nzambe aza malamu Amen. bato wana lelo bakoma bapire nga Tika boye. C'est ça. nakenda nzela mutu to asimba mutu mais nazonga na solution oyo bato batanga babeti mabo Maboko. loi nature Osololi. toko makambo tokundola tozongi suka na 2026 Oui. 1 nayebisaki yo nini nakende kwafu bakatanga suki na ngola. Garçon oza mpe moto ya leta te, soki olingi ozongisa ngai tiaka na malembe ke volta na to ya paige aki ye no boza paige. Ah. Yo ozokata ngai soki naye kopia mbongo na ngai 50 kwanza okata ngai suki. Mais mode azokanga ngai na mbanga lokola mwana na ye. Nye nye. Sili tia. Nasa wo ngamona bika. Eh wa. Aki. Mama, moto ezosaka lokola libe. Ngai bika mais o likambo nini o defa bileti nini mama yoka makambo awa mpasi akokende na mboka baza pasi nazolobela yo osolola omoni wana aloba awa eh. kimia oyo ezalaka na mitema ezalaka bomengo te bato bayebaka te ah. eya na kimia oyo eleki bomengo na kilo emonanaka na misu te efandaka na motema motu ah, yango epesaka moto akoma na basejour molai malgré tout difficulté ya nzoto okomona motu piaka makokisi bamvula oyo bato mbongo bazoluka kosomba eh. kimia wana nde soki okotisi epilaka nyonso parceke ebele baboyi yango afalere ekoka eh. bato bazalaka nango bapapa 60 uh-huh. na bayaya ba 1970 nde bato babomba makambo wana ti lelo bazanga na bango bomanga mosuku ti aza alaise mhm. okuta asekaka na makambo moko baza nango kima aza na bana bazokola azo présente yo bana sa complexe mm. batanga batanga te bana nga bango oyo quartier afandaka biso kita bana nga bango oyo ofinga otyola wana yo nasali part na na nga amen to ozo comprendre lelo oyo makambo wana ezalaka su te mm. lelo kotya mwasi kaka litoi kotyaka litoi ozotya kaka mifi eyaka nanu eloko ya libo mama mama poni klase ekomi lokola intero ya briske esa boleka na correction ah! Mama. Iba ezaki otuni mwana mwasi sango nini? Bien. Ozaka wapi? Kote oyo. Mm. Ende nini? Bien esili abu o pia. Asengi niti ke eh. ni nini? Yo kutu ebise toko mwana jeudi azondima kutu na soni mutu na se lokola azobanga lika likambo. Eh. Lelo makambo echangea. Lelo yo obengi mwana mwasi obandi kaka kotuna sango nini? Direct. Eh, nazalaka na nini boye kutu eh, molunge eh? Eh, ne na nini te faux shawarma il faut ozwela express tokute na yo makolo na virage yo ozobaluka ngai nazobima baba wana commune na yo te commune na ngai te seke towaiwai ah. mama tolobaka mpe polele yango mpena ozosolola mokobanda ekomi mabe mama nazolelo polele avant remorquage futa ah ekomi mabe mpenza oyebi eza na basi mosusu motya bango litoi te ah. oui fo motya ata celelo litoi ah. po cele aza na prix na ye ya se ayebi ndenge mpe ezokende na maburu mai alongola mpe ya likolo akitisa montant ah. atya na ndenge ke abordable mpo bozala na sui te mais yo babengi yo mais makambo ozoloba mama somo tokutani na makolo kwa na avion ozosenga makambo moko lokola biftek on dirait hamburger on dirait bazwa te mama yoka makambo toloba awa mm. yoka makambo naloba makasi lelo kutu nandimi te echangea lelo oyo ah. soki otika na ekala ah. ozomela misato celela ye osombele 1 2 baleka maki na likoso omonaka te toke kaka boye eh. aboyi na mbongo akei akei ayebi ke eh. tantôt ça c'est souvenir makasi mama nazobeta yo masolo ozosolola mpenza ana aloba mpo na tande bokendanga na eglise nzambe na ngai yango te yango te makambo mosusu fo cheke na se eh, comportement okutani na papa sika faute mama mobali okanga soki nakemi nazobenga yo tanga na nga na mutu ah! kotambola mingi soki moi eza bamutoki mingi etikaka na mutu lokola eponge elingi esanza mai ah! eh, omona suki na okoa na tie kisha kerli kerli te moi ebeti mingi bambuma ya mai etondi awa so na paroli boye kokweya mama naloba basi bazangi mabala eh? suka hmm. mwasi komipesa valeur 1 mm. teka surtout ça mwasi oyo atekaka je te dis nazonga mpe clair mwasi oyo atekaka oyo adebiaka azalaka na 100 franc na ye alengaka te ata moke te mais yo soki ozozela kaka nyonso euta na mobali nde kokemba ah. epuis makambo yango mama yoka mabe na ngai nde yango oyo eh, oloba verité mobali alingi yo mobali yango soki otala aza nanu pauvre chez bango nanu aza mindo mindondo bolingani kaka po okomi kokotisa na baleki no na konti ya mobali mabe mama biloko wana eza mabe ah. bolingo fi ekoma nano ata na mita bachangeaka je na deuxième mita premier mita bataka na bobeta bien ka na premier mita semi ekoti te mwana ye te omemeli nga leki no na mama nga monono famille na nga pauvre mode tosolola komonaka te mama mobali mobali okobunga te bambongo na ezalaka lokola elingi ekweya ondire elingi ekatana ondire ya sika repasa okobunga te. Abimisaka bambongo mosusu ya kala ya sika ebele ebele te tu evanda. Eza mabe eh, osololi. Naloba wa ah, nazotalaka po église babotika bango bake pema. Pourquoi balobaka bongo? Eh. Pourquoi baloba fiançailles? Fiançailles. Eh. Fiançailles eza ko entraînement. Mm. Tozotalana tozoyebana. Eh, toyebana bani. Yango moni eza ba famille mosusu okoti bokomi na pema. Mwasi na moko kutu kosenga yo te. Baleki mwasi pesa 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 pesa. Banda ba présenter kaka na feti ma omemanga ngambo. Yo kofanda baso bongo na virgule. Na na likambo moko besali nga fo pesa nga 30 dollars. Yo nani te kasi nga mwasi na yo ndeko na yo tala tala. Misusu na bana quartier. Mwasi na yo wana tokola na ye tala tala ta kuta ndo tungisa nga mi mingi. Nde eza boye pesa. Mobali mama nazo biso polele. Omona ke non singa na kingo. Na kingo na longwawa. Okolongwa sikoyo ndenge nini? Esokotaki. Mais makambo eza. Osolola ko papa. Mama nazo makambo eza sérieux. Mais oui. Oyebi eh vie faut otikelaka temps. Amen. Oyo moto alobi te botika alobi te. Ah. Makambo etali libala eza pete mais eza kilo. Okay. Libala eza engagement moko mama lokola courant emonanaka te soki osimbi ole olengi. Ah. Libala ya courant. Nayebi te soki naloba. Suka na courant. Yana mais mosusu tala moto akofanda telemi kaka boye na apeti akolia esili kaka na maloba oyebisi ye makasi apeti ekimi ayaki na nzala maloba kaka olobi moko mibale apeti eki ekimi ah, ah. nazobetela yo eh, seke fo okeba na libala eh. nalobi e yokanga très bien mhm. kapache libala ebima kombo moko eza na betape ebe ebele yoka eya na libala oyo mobali moko asengaki bandeko no batungisa nga okay. eza okay. wana asa koka na ya zwa mm. eya na mobali mosusu soki ozopresente bandeko te azoka ntoka yo okoki okokima eh. tindela nga bandeko ate okoza pembeni baderangeaka nga namonake balingi nga mi mingi wana baza okay. eya na libala mosusu mobali ye moko fa apesa ko programme okay. nde eza boye namoni mpe tofandi mingi bazoya te bengelanga kingani kingani ba baya mm. ndeni koto bayaka me koto bayaka te wana eza yokanga mpasi okende mibali misusu baza kaka babiso oyo mama e tika ya deside yokani makambo naloba kodeside kaka te ena mobali mosusu alobaka te ah. ndenge asimisi kaka mbongo sala makanisi na ndenge nabimaka nazongaka nafandaka na masolo nabetaka ata nayebi biso makambo akosala na mbongo te oyo deya nalobaka eza lokola calcul ntango nasimisi yo mbongo kota na formule masolo nabetaka esaka bongo ya pasta eh, nakoloba te soki okofinga na mobali mabe na modele kaka nakendaka nayaka na barapport na nde nalobaka nasimisi yo ma kota ma moko na shema na nga mm, papa tokosala na eloko olobaki wana yo kobanda kaka boye eh. mbongo namoni tosomba na mbadi ya fu ya fufu wana azotala mm. atouche point ah. wana taille première ka touche point tofuta na mwana minerval minerval mwana ofo tofu tofuta oyo mosusu si nsima okopona oyo ya lechec olobi si nsima mpo nga mona meka kotangisa ye azwaka te lokola otie nsima mwasi malamu akomprendre nga mobi mobimba leki na nga otie azali akala te na mwana azo azonga tobombi ye pamba orazo atanga ata mpo tomona lokumu azotanga te eh. akobima azongi na buzoba akoya kozwa zemi bakoseli nga bofe makambo natikeli nzela azwa ze zemi eh. non nabali mwasi na ngai te kokomela nga nga ngambo mwasi amayele te yoleki na ngai namoni makambo na papa ezosimba te eh, avant ngai naloba yo oza elilingi na ngai deja olo olobi ntango kotala mwasi ye yeyo ezaka bongo eh, papa akoyoka nga oyo akendaka malamu tika ye oyo aza na susi ateka apesa ye mombongo Eh. oyo na koteka so bolongoli ye miso kokoma mu mutu oyo afanda kaka alambaka asalaka babuzoba mpo akosaka maladi bobimisa mbongo zo zoba dudu na matondo bakoli tokolianga mbongo fele ya ni ya nini eh, ya na mbongo mosusu mobali apesaka partir ya langage ya mwasi ah. balangage okokatela ye te nakopia su mbongo te totikaka mpo na fufu na maladi tika boye mama yoka likambo awa eza nde bongo yoka ngai awa bazoka eh, cours direct 2026 abona ye koloba eh. maka comportement echange mama mobali na ngai achange maloba no echange mobali yeba koreconnaitre mobali ata na 1 tika boye mama nazo mpe toli yoka cours ya 2026 naolanda mbongo mobali ezalaka moke mais ezalaka na valeur koleka oyo okoya nango amen soki oza na mobali aza na ndako un kotiaki ye mal à l'aise te okay. deux pesaka ye valeur mobali nyonso bamerita peut-être mikolo ya crise wana nde mikolo nzambe azotala sikoyo mpo ateste olingi malamu to te tanto lero danger yaka nde lipamboli ezoya avant bobota bolelaka na mpasi nsima mwana abimi lokumu eye amen bomengo avei ya nzambe atika no checking libala moko te ekende esengosengo ti suka mabala profi esukaka na nzela mokolo mobali akosila mbongo mwasi aki akimi bolingo ya nzambe eyaka na mitema okokama meme yo olinga mobali sa motif azaka piaka me nalingeli ye ni nini famille bakoloba ti tika olingi otika mozoka sikoyo su susi nzoka nde peti nzambe abombi avenir wa wana ekoleka nsima. Na mikolo ata ndele moto akosunga bino ye. Challenge. Akosi? Ezalaka bongo ko. Borata. To eh, torata. Ko bato babomisaka mpe bacamarade. Surtout yango omoni keba na bacamarade oyo baza na ndenge moko na yo te. Ah. Soki okomi na mwasi otie na ndako boya bacamarade ne mingi libanda. Atika baka na masolo mike mama nazobeta masolo. Osola ko pasteur. Je te dis avec amour. Amen. Kwa koyoka nga. Amen. 2026. Mm. Nga likambo ya libala nakendaka nango na hôpital te. Amen. Ah. Eh, famille bofanda ko bozokende wapi yaya? Ah, bofanda te. Mm. Okobana nga kapa. Yango wana pe. Yoka nga très bien. Likambo ya libala hôpital te. Opi, op, libala. Eh. Église te. Eh. Naloba yango mpe nalemba. Tika boye. Soki okende makambo ya libala na église loba nde sa pasteur ke mobali na nga kolo mobulu to mwasi na nga mobulu. Mobulu. Sai na prière mpo nayebi te. Po kobima tobimaka. Yoka nga. Amen. Eya na moto mosusu akokabela mbongo mpo aboma libala. Tika boye pasteur. Alobi na ye te ka monte apesi yo okotie na motema koleka mobali na na yo namona. Pe tokomi na 3 ans. Moke moke soki olali ka loboko boye. Wapi shikito ye? Mama wapi shikito? Osololi ko. Monte apesa nga eleki ki kilo. Okomobenga baleki no na kobata moro tine pa moto alataki yo pete okomi kende pa na na ye. Yebisaka nga na tini me papa ayeba yaka ngo na ndenge ya ko ya ko. Ezala ko na yo na motindo mona aleki nda azwi zemi na ye. Mama e. Mama ye te eza bongo. Yoka kuro. Ofungola nga ko pasta. Sobetelo masolo coup du grand. Amen. 2026 misika. Mm. Yoka nga très bien. Nolanda. Kapasi na sobeta masolo ko. Omoni lelo nde tokenda. Amen. Il faut koyeba Satan abatami wa wapi. Nde tokaniselaka ye mpe coup de changer. Eh. Ndenge mokili ekomi modernisé. Tobandaka na batelefone ya komema ya boye na ya boye lokomi na baandroid. Nde mpe Satan pusi masumu ekomi android. Okoyeba ndenge koya te. Eh, eh, makambo toloba yango moni kengela baperimetre. Amen. Yokanga. Amen. Mobali ya zoba atyolaka mwasi apesi ye boli bolingo. Mibali ya zoba. Bazala bongo. Mwasi soki alingi aza zoba te. Mm. Amitiki mpo apesa va valeur. Komona teke lokola ayokaka yo mingi seke atuli. Eh. Oyo ndenge abimaka wana kote babengaka ye kutu soki akie kolela mba mbangu. Makasi. So mibala bazoba soki mwasi atosi ye kata mona lokola moko mokonzi. Mwasi aza partenaire. Aza lokola mboka nge na singa tobendaka ye. Moyen wapi? Obimisaka mbongo mpo eza loi meme na banyama. Eh. Baliaka ofele me mibali ya banyama balalaka nzala koleka ya ba ya basi. Na mona soso mobali alala nzala likoka kofanda na basoso ya basi ebele. Ah. Ye mosaka ya kokoriko nyonso kozwa basi boda bodame na kotala pretre ye yeyo. Pretre ya soso. Makasi. Yoko makambo na aloba. Osolola ko? Keba na mangalo kokatela mwasi. Tika boye. Maloba mosusu koyebisa mwasi te. Soki olobi libala ebebi. Ah. Na nzoto aza na yo me na molimo Na molimo akenda. alongwe akomi ya bato misusu. Eh, nalongwa yo na molimo. Mama makambo na aloba soki oyoki nga. Ozosolola mpenza. Batela monoko. Amen. Yoka makambo na aloba. Amen. Bana mpo bakola ezalaka mbongo te. Amen. Nde bana bakonzi mingi bazwa ba défaut te. Amen. Bakufa te, babeba te ni. Moi, bana bakolaka partir ya union ya papa na mama. Amen. Malobo papa ayebisaka bana na mama alobaka na bana soki ba oyo aza te oyo aza te bamonaka ezokende mo moko. Nzambe akɔtaka na place oyo bolingo eza koleka mbo mbongo. Amen. Amen. Comment mobali azanga mbongo bana bako Bakoli. bakoli. Amen. L'union fait la force. Amen. Nzambe apambolaka moto na misala papa pamba soki aza na bana alingi mwa mwasi yoka cour ozango wapi. Yoka bakula. Osuka na cour. Azanga ntina ye sachet ye. Makasi. Azwaka wapi emonani. Bomoko. Amen. Ata mwasi ake na gauche droite ba intercede. Amen. Bolingo eza ya vérité. Eh. Ekendaka na bomoko nyonso ka susi bana bako Bakola. bakola mapamboli. Amen. Babofa bakokama bala saka wapi asalaka te me tozokama ndenge aza na ndako na bana tozomona ngo kama. Oyo kutu aza na makambo asalaka me tozomona kutu te. Yo tomona ko tina te me quand même eza bolingo eleki nyonso. Amen. Eloko ezangi na Congo ekwei Amen. libela. Lelo na Congo komika se mbongo eza bolingo ema Emati, emati soki esili eh, ekwe ekwei. ekwei. Nde place makambo ena ba danger. Makasi. Yoka kura 2026 ba jeune sœur na nga. Amen. Olingi okoma na valeur teka ata mikate. Moyen. Naloba biso mibala lelo tolingi su basi ya pamba te. Te. Faut ya CV. Kasi nalingi yo nayebi nga mona na wagon na nga famille. Makasi. Oyo kutu ma bongo famille moi so ba mondelo na kosenga. Ah. Mama eh. Très moko esilaka te kaka paketi. Tikiti tikiti ba wa tikiti tikiti ma moko lemba. So moni mobala ko mobela kokende ba fete ya mwasi seke Ape faire apema. Nabe to masolo. Ozosolola pe pembe. Mobali mosusu omona kote atiaki mwasi alembi. Moyen. Famille dérangement eleki ti amoni mwasi su tina te. Eh, a changer. Eh, abi te oyo su te awa te. Na changer. Eh, ngai amoni nakokufela awa. Eh. Kosenga oyo yango te. Moyen. Ba beau frère ya mwasi bazalaka na soni. Moyen. Bon, nazo bana makambo Ba beau frère bazalaka na soni. Nayebi ke bandeko ya mwasi nde soki baye na ba fete ya eh, famille bango nde bazalaka na privilège. Eh. Mais kosenga pena mingi mingi loba nde ba oyo ya basi. Moyen te. Batungisaka mpe soki oyo ndeko na bango aza pembeni nde bazosenga mpo ndeko aza eh. ube ndeko atindi bosenga ye. Mais pamba boye rien. Mama, nalobi na yo makambo misusu mibali basalelaka basi eyebanaka lelo te. Amen. Makambo mosusu ozotika mobali nyongo na ndenge otosaka ye kaka. Makasi. Azokende na souci alalaka te. Ah. Mwasi atosi nga naza piaka nasala nini mpo na ye? Ezala nde bongo ya Mama pasteur. yoka ngai. Amen. Koyoka bato ya pembeni te moto alingaki yo ye. Moyen te. Kangama kende bokosuka Amen. na raison mpo Nzambe Amen. akotika ebeba te. Amen. Lokola opesi ye confiance ye mpe aza na souci makambo ekosi ekosimba. Ata boke losambo te. Nazomona bino Osolola polele. Koma makambo etali bolingo na otunaka pasteur mama e Eza pasteur mabe. aza na mwasi na ye Ah. ye mpe kuna ebebelaka ye akendaka kotia ye moko atiki mwasi na kanda. Tika boye papa. Ayoka ngai. Ondika. Eh? Pasteur esa nde prière bolingo na soki osala prière Nzambe asunga makambo ebeba te. Eh. Kaka pamba boye. Ofandi kaka pasteur tala tala nga tala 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 nga yanu nyango bana. Kasi bakoma mpe oremorke. Kasi na Pasteur na buzoba na récupéré. nde basi ebele bakese basi ba ba Mais ba oui, te ebele. oui. Ozobomba mobali na yo te. Eh. Ozongi beta maso mobali no mpo bato nyonso. Mobali aza ya yo soki aleluya ne mataka te kende oza oya mwasi. Moyen. Bakisi elekaka balabala nyonso moko ti kokufa awa bo. Hein? Ozwi mosusu ono osangisi oke boye ozwi mwa ndikili obeti betata dundisa ye amela Tombola. lokola mwana moke. Po mwasi mobali mwasi soki akangeli mobali na makambo ya seri mobali abanga lokola bebe abotami Eh, eza sika. bongo. Mela mela bebe tui na pokwa remorquage. Yo moko okumisi Nzambe est-ce que oke prière? Te. Pasteur atie maboko. Eloko te. Likambo na bino ebimi na quartier. Eloko te. Mobali alamuki makambo ezo Ezongi. ezongi ata wenze ekomi ya mbangu mbangu. Moyen. Alia mingi po alala na butu makambo ekende kito Kitoko. kitoko. Soki mwasi akendaka wenze retard seke azalaka insatisfait. Eza bongo. Ozotonda pamba okozala bolole na butu. Mama, nga aza clair. Osololi mpenza. Oyo mpena mateya mpe ya suka. 2026 oyo bopekisaka Somo. mpona kodemare. Nga azodemare. Démarre papa. Mama. Oyo barema. Mpona te kote bokendaka bafrene nga. Moyen Bakangi nga. wapi? Boni ko mama. Moyen wapi? Boni kopesa satan lokumu boye. Moyen. Makambo mosusu bino mbale. Mobali mosusu difficulté nde eleki ye. Eh. Ene mibali balobaka te. Olinga asala malamu mais soni. Soni ebele balobaka te. Soki mpo obakisi ye su makambo obebisi ye. Eh. Tika ye kaka bongo. Malamu nyonso kosalela mobali soki aza piake tikelaka ye nyongo. Ah. Ata ake wapi akolukaka yo. Akozongisa je te dis. Wa mibali Soki asala omoni mobutu mobali to nini yango, akimisa te papa. olobela makambo moko ezokisa libela. Na ya Mama lelo. naza clair. Ah. Ya baaventurier baza. Ebele bakomi Nabi lelo. baaventurier baza. Ya malamu baza. Amen. Liboso ya mobali soki otelemi boye gangele ndenge olingi mpasi ya yo. Amen. Devant bato devant bandeko na Komeka ye te, eh. komeka te ata olekai na mbongo soki olobi obebisi makambo Tika boye. akoseka alembisi lokola bari po apesa bandeko na ye valeur Eh. ntango bokosilana cuelela Yaya linga mwasi mobali oke. aboye na monoko alobi Eh. ke oyo bozama osala lo piège ya kimolo lobi Lobi. Ah. mama ezalaka bombe mabe Tika boye papa. oyo ezalaka boye mokolo ya suki oyo bakomi na bana 6 oyo kuna ya nani Eh. ondimaki te yokanti ya romariki na pierre Moyen. moni balande epuis alibanda bazalaka na elongi ya mobali Makasi eza po bomwani. baloba te Mama, oka, eh, kasi lingala okatelanga na janvier eye na bana na juin mama ezobeta yo masolo Osolola ko papa. oyo 2027 pourquoi bapatron bagangelaka bango te Eh. patron ata aza na faute soki aseki kaka bato bandimi lokola na parlement c'est que je vais résoudre mama Ata na bolingo. mama même na bolingo Tomeka te. patron tokutia na Patron. mbanda masanga alelaka kaka osalinga mpe mpani wana apekisaka mpe tata bobunda j'ai l'argent ozoka ozoka te je vais vous prendre en charge donc mbongo naza yango naza na valeur ya 40 zemi wakozala na États-Unis na Londres mpo boswana te oyo na Canada l'autre ici Makasi. yoka patron Makasi. moi te patron akamaka omona patron ni atema na zuwa kanga Aza te. mama na biso vérité Aza te. patron azalaka na temps te yasekaka kaka c'est du théâtre batika bango bakobongisa Ya, atunaka lokola loterie Ye, patron atunaka libala lokola ngenge bino mbaye bofana nani alingi atika nani aboyi ake akende me bokuti ye na danger Tika boye. ye moko azotuna bino sikoyo ya koseka lokola loterie Sikoyo na qui va osali. rester qui va Eh. partir wana ekomi botana eh. Eh, makambo osali j'ai j'ai posé la question qui va eh, qui va rester okende otika yoka kuro Ya mpiaka nazobeta nde. masolo Eh, somo. me biso baoma Ah, kotingama. Yango mai naloba awa. Makasi. Za mobali ataka. Moyen oluka. Otokendaka bakope kobetelaka mwasi te. Eza bongo eh? Oui. So oza mosala osalaka ayeba. Kobetelaka mwasi bambongo te ke nazwi mpa ndeko na nga. Ah. Naloba no mpe nakobetelaka mwasi kote bakabelo mbongo te akolemba libala. Eza bongo eh? Soki ozwi omona kaka obimaki eye. Tika boye papa. Mama nazobetela masolo. Yokanga très bien. Yaka ata na 2000 francs oyo obombi monoko keya na 20 dollars obete soki noko na nga nde ape apesi aluka noko. Ntango komona fa aluka ayeba noko aza nani. Tika boye. Tindika basi balinga mibali misusu a partir ba montant tobetela baninga bapesa biso tobetela mwasi mwasi akoma ku kuna. Ah! Nazobetela yo. Eh. Nabeta ko te na ba mariage. Oloba. Ke bana ba cadeau. Eh. Cadeau mosusu okanisi yango esengo nzoka ekoboma libala kaka na lara lasi ela elatami. Ela moni kaka cadeau bepa mwasi akoma otuna wana na nani? Okomotinda leki nene kobatama. Likoyeba nani wana nani? Eh. Antindi oyo lokola missionnaire andimi ata leki zwa zemi mais centre nga namona ye. Yoka kuro. Te oyo pena cour. Nazobetela yo makambo eza na Congo. Eh, po tozalaka très attentif na makambo. Bofrère azobo koti na compte ya mbongo ya moto wana mpo ozodamaka. Okwei. Mama mikila euti wapi leki na ngai nde apesi oyo leki nde centre. Eh, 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 eh. Congo. Congo. Positionné. Positionné. Luka 100 francs. Moyen. Soki oyebi koluka ata 1000 francs oyo ozwaka oyebi ata lote lobi te na kozwa. Olenga te. Tie kaka mama nazoloba no polele. Kengela. Toza biso tu na bolingo na mitema ya ba famille wapi. Soki to changer ba mboka tokoma misika likolo ya piaka. Soki ndako ezalaka na mwa 100 francs pesa nga valeur nde nabima libanda te. Ebele bakenda ko trouver libanda à partir ya difficulté ya famille. Alingi famille alingi Kisasa mais modèle amonaki yango te. Akoma na ye na Angola na Lunda wapi abonga te matika libe libela. Po mutu lokola nga kutu ata bomengo te likolo ya fufu kaka nako changer na nga pe pays. Ah, tika boye pasta, obo angula. Nga nako changer nake na nga Zambie. Ka konto natikala. Yaya nakufa nayeka mbala moko. Boni kosisa nga nzoto likolo ya Congo. Ta Kisasa lingala matama ekei. Nake Zambie. Osololi. Nayekola anglais te. My God, badi na nga masangu. Moyen. Eh, toza na Lusaka ekoyeba na. Na wangani Congo. Likambo yango kaka na mosika. Bazangi boye abalongba. Ochange na elobeli. Mama. O makambo. Naza beta masolo. O batika na poto balinga poto. Te. Batika mpo na mbimbi. Mbimbi ko. Kotamba na balabala bien. Bisa koyela eza te. Atali bete po eza na bapasi mosusu ozoleme baninga pa pasi. Mais oui. Tango obima lopango bolingi okoma be bana baninga maboko na matama. Moyen. Otali bayo baosaka na esengo mona motema ebe ebebi. Congo eza na pasi. Moyen. Soko tia te metanga kobaluka bana no bigo bigogo. Pourquoi boliaka bien? Moyen. Moi pasi makambo ebeba. Parce que misu batanga na makambo ebeba ya fomaki akima. Omoni mingi bafutaka na lopango amoni baninga baliaka nga mpe navanda a awa. Kokenda na lupango oyo te ba porte sisi esila nzoto kwa na sana. Moyen. Sikoyo oyaka wana omona kaka nzungu na oso olingo ah mama. Oki mawa. Nga na bima boye ba mama nga omoni nga na sa makambo ebele. Tika boye. Nga nakomaki mokolo me boya mapango nyonso. Ah. Soki osali bongo to kosala ndeni. Okolia wapi? Nayebaki bandako ya bato nyonso ekoya misala mike mike mpo na fufu ko na likwiti. Kobongisa ko Bafuta nga nika likwiti. Ah, ko changer ampoule. Changer ampoule ngai. Mama nalenga na courant, nazoluka pensa libanda kwa moyibi. Nakezo ya bata mécanisme mpo nasala courant. Nga mpe lokoso na ngai koma. Nga nga nakufa likolo lokoso. Ah. Nga lokoso ngai ebomisa ngai. Namoni mutu libanda mécanicien apesa na pince. Onga pesa nanu yo nyama. Na rate fupa madudu. Nabenda ngo nakota. Nakanga wapi? Nakanga fasi yo moko mutu. Ye pa yebi te masasa. Eh bakangaka na yo te. Kanga ne kuna boye zela. Tui mama. Kaka na kiti boye namoni epeyo kanga epeli esa nakanga. Nabwaki na pince na mesa tuta mesa po. Vie na salon na chambre ayeba ke sala naye kolia fufu na ofele te. Nakosi pe na pince na mesa pan. Makele elinga biteka te ngai pa fiso ngai nabongiseli bino courant oyo elingaki ekata na triphasé nazongisi tous les netre yo tolingaka bongo kala azolama moke moke kaka eh, kokende mosika te ah. ata moninga yebisaka nayoka lokolo pasi na rate fufu ngai naza esika kokende te lelo dimanche olingi otambwisa ngai na ferie nabela ngai te nazoka lokolo pasi kozesa mpe moninga te bokolia pamba mibale tika boye deko naye konde olanda yango te yango olanda aboni beko tokuta mosala na kopani tokuta na porte ya kopani azonga mama ngai te moyen eh, maître ti omona kaka eh, pajo soki azolamba ezoumela eh, boni beko opesi nga mbongo ya courant te nafufu nakomona te kantine kaka pembeni na pompe mofema misu kaka na fenêtre trifaze yango ekei nayo ngotya fufu wapi etinda sani ah, rapport nazalaki ya yango oyo. Kopona ya mwa libulu. Moyen. Soki oye na kosimba makasi te mono lokoso. Ah. Soki olingaki te moko benga na makasi. Simba ngo lokola olingi okwesa pesa ye na gauche. Kotala ye otala kaka pompi. Pesa ye kaloba ne yango oyo. Soki asimbi aleleka. Oka resultat nga. Bongo eka na moko bongo ya fufu maka. Soki soki azopesa sikoyo na badi ale bando osimbele mwana. Benga mwana matama. Yo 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 koli mbangu eh nakutikaki yo boye te kaka na janvier. Mwana azokola mbangu eh po abakisa fufu mibale. Biso ba papa tolingaka bongo. Sikoyo mibali azoba bazokufa sa bayeba likambo oyo. Moyen. Soki oyebi makambo oyo tokokola te na quartier. Moyen. Longola logique na piaka bakokunda Longola mbangu. soni. Oyo 2026 fongola misu. Faut ofungola misu ko. Balingi yo nakoma. Pourquoi soki botangi bokomaka lokola bazoba o? Moyen. Lokola bazobenga oyo ya étudiant ya étudiant akoma mpe respect ata aza na nzala ka logique. Nyonso bakoyebisa kaka na respect te eza mpe bamandudu. Non faut que na avenue 4e. Moyen. Foza kote ezobela wapi yo misu. Moyen. Otangi etidi ti na Nazolobela yo. fufu ezalaka te. Yango moi na lero na Congo 2026 faut fungola miso. Faut oza challenger. Changer poste. Moyen. Obetaki na 2025 na 4 esimbi te mata 11. Naoloba mpe Oh, nga nasilisa na boye. Kobandela bato likambo te likambo eza Ezalaka ya te. yo. Moyen. Papa na bino asi abotaki yo na mama bakolisi okomi mu Mutu ayebi mpe Congo. Pardon ko changer lipa Nzambe te Yo yo. moko. Nzambe nde soki otonda Osola batelo ko? na pongi eh. Wo. Yango wana mpe Naza yango pasteur. bakolele. Moyen wapi? Okoma koya na ya butu ekomi na moi ya moi butu. Moyen. Okutana mote ozobeta ozobetela motei masolo ya nzala. Po asala prière nini? Moyen. Nani asala prière nzala ekima ye? Ezala te. Banda bible ebanda. Azobetela yo. Ezala te. Nani atonda na prière? Ata ah. prière ti na 100 faut dame mpo mabunda ebima. Soki olie to kokufa wana okoti lola mbangu. Ete babengi yo fainéant. Moyen. Mama nazobeta yo masolo. Eh lola pe ponaka te. Challenger. Goigoi moko te ozala na lola mpo lokoso emata. Na nakosi yo. Goigoi ozala na lola te. Tala bible apona Bosenga ba ba goigoi te. âge. Moyen. Apona ba goigoi te. Azwaka ba leader. Osola ko. Mama ayebi ke oyo oyo ava kota sa akokisaki nyo Nyonso. Amona nyonso. Challenger. John akota yo zela nanu. John yaka na. Eh. Ntango ozokota ota CV na eh oyo ataka. Etonda. Aleka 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 okenda maître. Okosamba na bato nyonso tutu faut kita na se. Moyen. Kasi na bino yango wana. Soki bagogo bazokamwa bakofanda moko na ba. Oyo ayaki na retard oyebi makambo yango ti. Yo moto Oyo moko aye kolela nsima. lela. Moyen. Tokomi 2026 na tosisi janvier te kolela. Baka na ba rapport kaka mwana nga abelaki kitutu ekangi ye. Akweyaki na moto. Biso ya komata kaka pine ndenge elongwa. Eh, yo mutu nini? Soki omoni nga mema Jackie naza kaka mutu Nzambe nde asali. Moyen. Okomaki jeudi te nde manka. Nayebisi yo mwa mbila oyo natokisaki kutu na lebo esenga mikusawa nde omoni makwanja ebimi mama. O rapport nini lokola kasho boye? Moyen. Pona ba rapport ka ezanga tina. Mozo vivre pe. Akangaka baninga bandoki samona. Eh wana bango. Yo moko tana onya mwana koza monene boye. Mwana voisin asumbisa yo qualité ya nye na ye. Etungisi yo na nini? Omoni omoni botutu nini wana to omoni envoûtement nini? Pesa na banyo ekweyaka liboke no epanzanaka. Lokola epanzani omoni yango lisango mpo yango mama. Boni kobambela ngambo boye. Moyen. Tala. Nayebi Etaleli ya koko wana aza ndoki. Mais surtout Ndenge atalaki nga soko kaka. onuni okomi ndoki. Eh, na Koko kinso nyonso na onuni. famille bato bazwaka te. Andoki. Soki oza kaka koko na famille na lupango bato bazwaka te yo nde kolata kindoki nyonso. Makasi. Kasi koko bansimba te. Eh, koko ba- Oh, koko landu te. Encore koko soki anuni na nini Ah. na nini echangeaka lokola azolia eloko. Moyen. Omoni azolia eloko wakanga biso na butu yango alie nini. Koko anika anesu na nini te kaka na nzete ya mino. Moyen. Eh? Abwaka mai to ye moninga abwaki mai azosaka. Eh. Asaki na nini? Wana ba église. Mama namona makambo. Na mama biloko tina Angola. Tika bo tikuna. Nazala te masolo. Tikuna peza. Natala tinga bite awa te. Oh te. Poto bazobambela koko kuta benga nga tikela nga bambimbi na. Moyen. Ngai ale biloko ata ya bakoko. wa. Tika boye. Ngai likoya mokate na tika ata te. Tika boye. Olongola pa soni. Navanda mapango na te mpe nabimi libanda ti talaka na Angola na Kabinda. Portugais ezomama na mino olingi nayebi ni portugais te. Mutu tolambaka sere na ngai alamba ayaka pokwa. So natali 15 nazonga be koko wana bamoni babondelaka ye na ba bana ne bakola. Ah. So bana ne mosusu baya basoda banani. Ok. Natali bino basali koko wana mama na mbisi ya mai. Na bafufu na bango ezalaka petepete baliaka na lutu. Eh. Nabimaki ti nazwi ngai bitelo tokolia na koko. Napusa benda kiti na vanda lokola adversaire. Elongi kaka boye na bino ata na koko. Nata na bakoko Angola na ya Kisasa so bazaka na boboto moko. Yo avanda pene elongi boye. Nata koko. Si nakobenga ata eza na portugais kobunga te oh, yaka. Oh, Mama natemaka maboko kaka boye lokola na église. Eh, so babenga tya maboko boye, so otya maboko boye seke a respect. Ata alingi akata likwiti mosu omonaka te. Kee na nyonso. Benda. So soko obendi kolia libanda te, to bamisusu baleka bakoka kanda. Eh, Okolia biloko ya koko. Eh. Kota yango na nda, na ndako. Po avobimisa basani ta na fenêtre nani aza wana mutu te bimisa ya kotikela ye wana soko bimesa lezongisa kiti bima omeli kaka mai seke nazwi de avantage tala nazobetela yo nataka bango atina kobonga na makambo pete bola misu bakenda na soni na Angola amati na soni na avion mboka mopaya mazokoka ka challenge te yokamaka mpo eh. deja azali da makasi eloko epesa nzoto ebonga nzala makasi nzala nde esala nzoto azwa soki nzala ah. ezalaki te nde totika oh, tobima mpo na nzala eleki na bima eh, eh, soki obimi ozwi ya kolia osuki soki ozwi ebele oliesi nzoto osombela yango ela elamba soki obimi so ozwi kolia soki ekomi kaka na sele ekomi ekonzo tobonga mpo na kolia kolia nde amema nyonso me baneglige kolia moyen na bapato banegligaka kolia bakufaka briske eh. okoti monta na makambo mbongo ekomi ebele ndako voiture obosani nzoto elukela ko lipa tande bakufaka oka avc eh. mais mobola mpo akufa mpasi mazanga nyo nyonso atikala kaka na kodame mobola akufaka rare moyen libaya mona kaka damaka moyen mpo na wenze nasakanaka te ana bakiti etengama te ve na ye noir blanc mais soki atie fufu na mesa ministre moyen tala seti bu baliaka lisanga lokola banyama na zamba sani na ye awa na ya bana atalaka na aleki oyo na ebele mpasi likela ye cawa azokata soki otie maboko na se na tata trois fois tala lokola mbwa méchant okobotola yango lopango oyo zonga na si makasi piriri makasi yoka kude osololi mpenza oyo ayoki ayo ayoki challenge Capage TV. Capage TV. Capage TV.